bonga basangona biso na élément honorable Tatiana Pembe le mandengeni na kende ki bonga komona vice gouverneur ville province ya Kinshasa monsieur Jekoko Mulumba pona situation ya bana ya Njili quartier dengenini babuka ki bawenze na bango tolanda na reportage ya Amani. Na mikano mabe oyo bourgmestre ya Njili azwa ki pona koyeba na kobuka ba deponyo sosiale maki na wenze ya 6 ba lela ki makasi na sima ya descente ya honorable Tatiana Pembe Lwemba atambola ki bongo la bigo ya bakonzi ya autorité urbaine ya ville province ya Kinshasa vice gouverneur Jekoko Mulumba akenda ki kotali saye souci ya population na ye ya bana ya Njili ya quartier 6 ya autorité urbaine ya ville province ya Kinshasa Jekoko Mulumba ayeba ki mpe ko orienter bourgmestre ya commune ya Njili masolo elekaka avec impact na idéologie na sima na yango honorable Tatiana Pembe akitaki ye moko et pas ya population ya quartier 6 ya commune ya Njili ya ndenge balinga ki mona mboka okozwa idete boyoka ye. Naloba ango toujours maman Tatiana zalaka na liloba. Mako. Tanga solo ba kazo pundela bana Njili, azo pundela pena solo. Vice gouverneur Jekoko Mulumba o na repesa un grand merci. Une fois que na bela ki kombo na ye na la ki sie kolela ya banjilwa, ayebi singa maman honorable ya kalobi na ona bureau na ngai. Et na robeng sa pe bourgmestre Aya et bongo elongo. Tome ka kozwa solution. Na ningi vraiment tobe te la nanu vice gouverneur maboko. Na meki ko solona vice gouverneur na expliqué ndenge bino bo expliqué ki ngai. O basa ba propriétaire ya banda kuana mingi mingi basa ba démuni. E bongo biso to linga to kundela bango te bako ba bakuluna. Mingi mingi ba o bazo teka na ba magasin wana bazo sala ngopo na bala na biso. Ko batanga ka kelasi. Yangonga na lobi na roti kabino te na rosa na bino elongo pona epi keza pona bolamu na biso. Bangu koko na bureau ya vice gouverneur a pesi ordre na bourgmestre bakata makambu nyonso babanda ki kosala. Alobi mama honorable, olongo na bino awa na bureau na ngai, na lingi bourgmestre o azoyo kanga o mutu ozalaki na bureau na ye. Alobi na lingi bolongwa na bureau na nga bokende inde inde na bourgmestre na maman honorable bozonga place yango mpe kozalaki bourgmestre esengeli azwa parole ye moko alobake bakodegerpir lisusu mutu te bakata makambu nyonso babandaki kosala okobuka okosala boyeboye batika nyonso jour yango ntango tobimi na bureau ya vice gouverneur. Malheureusement, bourgmestre a évité que moi, tant qu'il a joué, moi, ezala quitté pour ezala qui n'a pas programme mususu. Na évité bon, ceux qui t'ont quitté, t'es personne qui a six jours au t'ont quitté. Bon, yo m'ont fait cette ordre babouka. Et c'est engeli yo ben mutu, et c'est engeli yo quitté. Oh, y'a bien sape population en gros que babouka susuté sous ordre ya vice gouverneur na biso Jekoko Mulumba. Honorable, docha en gros jour songolo. Jour en gros na bengi y'a bien maman. Gouverneur a bien gagné le bureau naé, c'est mieux de reporter programme moana. Donc on a le biso qui n'a pas le biso qui n'a c'est la caca. La route est bien au pena passe. Et c'est elle qui n'a pas repéré sa bino nouvelle moana y a cinq ans. On a volé parce que maman bunde la qui bino, ayoka qui bino. Avant la bimana bureau na ye. Aye
bisinga maman honorable na rosengo kalika moko oki no lexe pa bande kona biso ya marché Kasai assainissement ya marché na biso alobi soki a prendre les sous que marché za sali tenenge za lelo wana ba rosenga ke batu nyoso babima est ce tozo kana esengeli mutu na mutu liboso anda kuna ya sala nini abongisa esengote esengote Maman Tatiana Luemba, merci de nous avoir dit que nous avons une réponse pour éclaircir le biso. Je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses. Mais il y a des gens qui ont été remerciés dans le Nzambe. Remercier Jean-Thierry Ngobila Mbaka, notre gouverneur. Merci beaucoup. Maman, à Sambe, à côté de notre population, nous avons eu la bicycle, la bicycle, la bicycle, la bicycle, la maman la bicycle, la maman la bicycle, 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 to sepeli makasi na sepeli na ndenge ya sali penza nyonso landeli biso to sepeli makasi penda to sepeli papa makambo ma tata na sali na kati ya sika to mwa kutata ndenge okumisa ete donza meka zalo kumba ngaba buka biso ba depo ba mwa buka biso su ba depo ezate nzamba pambola ye pambola pende bela to sepeli mingi ndenge balobi ke ba depo ba kobuka lisusu te to tsaka ka popete na kati ya wenzi yango to no sala so na ba depo nyo nyonso Na pensé non ya liboso merci mbalata zomi tozo nyokwa matozo mona pasi tozo bana taba acho to komi nango tozo la kaba mitelenga tozo tekate to vanda na banza kutokolya ndenge nini en trois mois na moi si wana zamba bakisa ya bakisa bakisa lisusu soje election akobi makaka yenga liboso na kasi mta okamba mboko félicitations honorable Tatiana Pembe na musala kitoko za kosala na komi ya ndili population ya quartier 6 Parce que les casques, les démarches, nous sommes au salaire, nous sommes au salaire.